bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu ekobanda awatina se Yesu. Ba mama babongola mitema. Bofukamela mibali na bino. Mibali na bino bazala pasteur na ndeku. Zala chef na ndaku na yo. Me deva papa na molimo oza mwana. Après soko sengi mbongo baboyi kopesa yo. Mobali nanga kabaka te. Yo nino kabaka. Honneur nino kabaka. Honneur nini yo kabelaga mobali. Honneur nini okabaka. Papa yelanga mwasi. Awa na parlement yelanga mama. Akozonga tout droit. Mobala zokota. Ozomona mwasi afanda zota la télévision na mbota zopesa te. Yo kosakana libala te. Mobali na yo aza muninga na yo te. Amuninga na yo te aza mobali na yo. Honore mobali na yo. Okota ki awoza olingo simba mwana. Na yebisio butu ya lelo. Okokota zemi nzeme yokota. Yamba yango. Soka mbala ke musala ko bana betela baninga ne oyebi Nikolo mama oyebi ezopesa ngambo takitaga mabolongo tikadi asambela ga wapi epa baraka papa batio na nzungu mumbala zokota neto zomona ete mama soki mobali na yakoti ndako telema elingi koloba ozali ko honore présence na ina mwasi oyaza kofinga mobali na ye ti na ba voisin baya obala demona na zi délivrance zongi c'est na chaudière papa yelanga moi loba papa na simbisio moi so moi avant zonge pananga Ba bazotungisa biso bakokende musika na biso. Satan. Ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu ekobanda awatina se Yesu. Bwaka faya 3 fois. Bwaka lisusu. Bwaka makasi bandoki bazika. Bwaka makasi. Okay. Now, I want to share na lingi na partager eloko moko ezana Ephésiens chapitre 4 verset 11 avana banda Matthieu. Ephésiens 4 11 à 13 avana banda Matthieu. Bimisa Bible na yo, bimisa kaye na yo. Nazana 45 minutes. Ephésiens chapitre 4 le verset 11 à 13. À 13 le Bible ina lingala. Yende mutu otie bato mosusu bantoma ba mosusu ba prophète ba mosusu ba tei ya sango ba evangeliste ba mosusu ba mbobokoli ba mpate wana pasteur pe ba mosusu ba lakisi wana docteur azali kosala bongo pona kobongisa bato ya Nzambe bakokisa misala na bango pe bakoma nzoto ya Kristo. Aha, na français okoyoka français azolo bango différent na ya lingala. Na sengi mutu nyosa tambola te tout le monde vanda na se ozwa Bible na yo bwaka fa 3 fois. OK. Ephésiens chapitre 4 le verset 11. Dans français le Bible. Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs, pour le professionnellement des saintes en vue de l'œuvre du ministère. Des ministères. Pour na musala ya lotomo. So now, the work of prophet, teacher, apostle, and pastor. Maintenant, les rôles de pasteur, apôtre et pasteur, autres évangélistes, is not to win souls or to do ministry. Ezako gadieba am okosala ministère. C'est pas pour gagner les âmes en les emmenant dans les ministères. Musala na bango
eza ko former bana nzambe pour na ministère. Leur rôle, c'est former les peuples de Dieu dans les ministères. C'est que ceux qui okoti na kati ya église, Lorsque tu es dans une église, okomi musali ya nzambe. tu es devenu d'office le serviteur ou servante de Dieu. Mwana nzambe nyosa ndimila Yesu, Tout celui qui a crié à Jésus, azali musali na ye. il est devenu serviteur. Eri nzamba kio na kati ya mokili oyo. Quand Dieu t'a envoyé sur la terre, Vision ya liboso eza ke osalela ye. la première des visions, c'est pour que tu puisses les servir. Bible zoloba asala ba mususu ba apôtre, ba prophète net biso. Il a fait les autres, le pasteur, les apôtres et les prophètes comme Pona nous. ko former bandimi Pour basala former les fidèles. ministère ya nkolo Jésus. Amen. C'est que musala nanga eza ko former. Je suis là pour vous former. Ministère eza musala na bino. Le ministère, c'est pour vous, le fidèle. Mais ce que génération toza na kati, Maintenant, dans notre génération, bandimi ba boya responsabilité na yango ya bango ba bwaki lango pasteur. les fidèles ont rejeté les responsabilités, ils l'ont confié au pasteur. Lelo eloko wana fait changer. Aujourd'hui, nous devons changer la chose. Tombola loboko likolo loba lelo Lélo, musala ya ministère. Nako gagner ba âme na église oyo eza ya baraka te, eza ya mama Claire te, eza ya ngai. nakanisa kobeta ta maboko. Amen. Amen. Soki oye na église ya papa na yo, Lorsque tu es dans votre église, omoni kite eza vide, tu trouves une chaise vide. yebake osalaki musala faible, Sache-le que tu n'as pas bien travaillé. oganiaki âme te. Tu n'as pas gagné une âme pour le Seigneur. Mais soki yo osalaki musala, Et si tu avais bien travaillé, kitu wana elingi ezala vide. la chaise n'allait pas être vide. Lelo nalingi nalobela, Aujourd'hui, je vais parler de quelque chose. breaking satanic altars using the weapon of serving God. Briser les autels sataniques par servir l'éternel Dieu. Ndenge nini okoki kobuka basinga arme ya liboso eza kosalela nzambe. Arme ya liboso eza kosalela nzambe. Les tout premières armes à utiliser, c'est servir Dieu. Nzamba tikyo na mokili. Dieu t'a laissé en vie jusqu'à aujourd'hui Kwete ozala musali na ye. pour que tu sois son serviteur. Mission na yo na sali kati ya mokili awa La mission qu'il t'a confiée, eza koluka ba o babunga. c'est pour chercher les âmes perdues. Na église osalaga nini? En l'église, tu fais quoi? Département nini oza na kati? Tu es dans quel département? 1 Chronique chapitre 28 verset 9. 1 Chronique chapitre 28, le verset 9. Elobi- Lingala. Mm. Elobi boy. Mm. Bongo yo mwana na ngai Salomon. Yo mwana na ngai baraka. Yeba Tia kombo na yo place wana. Yo mwana na nga nani? Na yo kyote. Yo mwana na nga nani? Nana za mwana nzambe awa. Tombola loboko tombona. Oza mwana nzambe? Ok, bwa kilanga fa 3 fois. Solomon asala ya ye asakei. Nga baraka nde natikali awa. Amen. Mama Claire ndaza awa. Joseph ndaza awa. Amen. C'est que verset oyo ezali ko adresser Solomon te, ezali ko adresser yo na ngai. Amen. Aha. Tu avances. Bongo yo mwana na ngai Salomon. Ah. Yeba Tia malamu. baraka. Bongo yo Tia mwana na ngai Joseph. Baraka. Tia Joseph. Bongo yo mwana na ngai Joseph Longanga. Yeba malamu nzambe ya tata na yo Yeba Baraka. nzambe ya tata na yo baraka. Aha. Sambela ye na motema moko. Sambela ye na motema mibale te me na motema moko. Moko. Oyebi ke na kati ya église eza na bato basambelaka na mitema mibale. Est-ce que nzamba kosala? Amen. Amen. Koto azo sambela, koto yo azo Aza na tia badoute. mayele na ye. Koto azo sambela, koto aza na badoute. Mais nzamba zoloba e fo na 40 jours oyo to sambela na motema moko. Avance. To sambela nzambe na motema moko ya malamu. Ya malamu. Pe na makanisi moko ya malamu. Na makanisi pe ya Ya malamu. Eloko ezo sala bato bazwa te pa nzambe. Baza na makanisi ya mabe. Soki makanisi na yo eza ya mabe, moyen nzambe apambola yo eza te. Makanisi mabe eza ya ndenge nini? Mutako ya église alobi tikana ke na kosambela na église parlement céleste na yoki pasteur wana peut-être akabaga mituka akoya kokabelanga mutuka. Siko mutu ya ndenge wana ata ye asali 10 awa akozwela kote
po akotaki église na makanisi ya mabe. Amen. Protocole tambola soko moni mutasali boy na kiti aweza hotel te. Nazomo na mama wana vanda bien na kiti nayo papa zote kanga téléphone vanda bien. Amen. Amen. Omoni satana koki kolongolo na ndaku esikali loba esengele pambola yo akomisi yo place wana olali pongi obimi pe ozwi zero sambela luka nzambe na makanisi ya malamu kita Pambate yawe atalaka ti na se ya motema atalaga mutema tala voisin loba yawe atalaga mutema. Aha, continue. Pe ayebaka makanisi nyoso ya bato. Ayebi makanisi na yo na ngai. Aha. Soki olukiye soko lukiye okomona ye kasi soki osundoli ye soko sundoli ye akosundola yo libela. Tala voisin, est-ce que nzamba zana yo soit sundola yo kobanga ye tabangisa yo te tuna ye est-ce que nzamba zana yo soit sundola yo. Yangle lobi, and you Solomon my son, know the God of your father and serve him with all your heart. Ye banzambe ya tata na yo, servir ye na mutema na yo mobimba. Bande kotozana kati ya generation, o batu balingi nzamba servir bango. Nzambe na yena mbasu, servir nga. Nzambe na bota gate, servir nga. Nzambe na ye awa naluka prophecy servir nga. Me soko baluko tuniye yo nini ozo sali na nzambe wana zero. Ndeko faut comprendre que mission ememaki Yesu awa na se ya mokili ezalaki ke tokoba bana na ye to sali la ye. Soko moni na kati ya disciple 12 eloko ya liboso Jésus ayebisaki bantoma na mibale ezake bo salela ngai na mitema na bino mobimba soki bolingi ba vi na bino échanger libela. Bande ko tozaba professionnel ya ko salela bato ebele. Okomona mutazo salela ministre po ministre akofuta ye. Okomona mutazo salela président Kisekedi po président akofuta ye. Okomona mutazo salela mobali po mobali akosomela liputa. Mais nani azali ko salela nzambe awa? Bible zoloba mutu ya salela kanzambe akozanga ka eloko moko te. Pona nini lelo tozali kozanga? Tozali kozanga po tolingi ko salela nzambe te. Ndeko soki na tuni nenge tovandi awa yo na bokonzi ya nzambe osalaka nini? Okoyoka ngana kenda ke église na vandi na cho offrande amen na zongi na ebi ministère na ngate. Ndeko mwana ya nzambe nyoso efo ayeba ministère na ye na kati ya bunzoto ya Kristo. Ministère ya liboso oyo nzambe apesi mwana nzambe nyoso efo biso nyoso tozala ba évangéliste. Amen. Ko gagner ba âme. Dimanche aboye tika koya yo moko gagner âme moko yakana ye. Kiti waneza pembe na yeza vide mutu wana vandela yango. Ato yebi kote ya te invite mutu wana pasteur ye moko akosala nini akote. Kota na kolala, kota protocole, ministère nini za kati na yo. Kota ko isunga Nicodim, kota koto ya kosunga ba mama, sala quelque chose. Tika ko sala neti batoyo bakota ga stade herbal ezobetama bango bazo sala kama kerele, bazo finga bato bazo beta tala nenga beti. Zoba. Me yo batio na bal. Est-ce ko tia biwana? Nzamba lobina Solomon mwana nanga salela nzambe na mutema na yo moko salela nzambe ndeko soki olingi bitumbelo satanike bukana na vina yo salela nzambe. Nzamba la kisinga vision alobiti kana la kisayo mutu oya salela nzambe te ala kisinga mutu siko sima mutu wana na moni singa ekangie ezanet boulevard. Bademe zo kumbe zo kota ezobima. Ezokota ezobima. Siko na moni mutoyo akoti na kati ya musala kolo akomi kosali na nzambe.
era zo salela nzambe boulevard wana moto moko ekiti ebuki yango mais ezalaki na ba démon moko déjà ese kotaki ye parce que ba démon wana ese kotaki ye ekomi kolemba ezozo renforcement te ezolia te parce que ekomi kolemba ekomi kokima vie ya moto wana nzamba tuninga alobi omoni vision alobi na moni vision alobi moto wana pasteur asambeli pona ya kwei na lobi te asali na lobi te alobi kaka mi pesi ko salela nzambe peut-être na ko gagner ba âme peut-être na ko yemba kolar peut-être na ko tena ba wenze boulevard wana ya singa ya munene oye bandaki kokotisa ba blocage kokotisa kozanga libala kokotisa sterilité ezikaki na moto. Amen. Neko, il faut comprendre que muta salage pas Kisekedi afuta gaye, a salage pas ministre afuta gaye, yo salage pas yanan. Na oya salage pas nzambe, nzambe afuta gaye, a protéger gaye. Amen. Yo lingi ko sale na nzambe te, ozana droit ya protection ya nzambe te. Na yebisyo vérité. Bato yo ba sale la nzambe, apesa gabango provision. Abatelaga bango ata avaba senga ayebi posa na bango biloko wana ba promesse ya Bible eza pona basali na ye eza pona mutu nyonso te lelo na lingi ozwa décision olongwa na olonga chrétien okoma musali na ye. Amen. Chrétien ezalaki kofinga biso ke tala bazalo kola Yesu. Mais biso pe tozu yango naza chrétien ezalaki komba ya kofinga biso ndenge balobaka binzambe komba wana ebanda pe bongo ba chrétien seri wana ezalaki nenti balumini mutu balobi binzambe tala binzambe siko yo po komi kotambola ozoloba naza binzambe ndeko mundi binyosa yamba Yesu abongola motema konsina yo ya liboso ko gagner âme na katia bilanga ya Kristo Yesu ozala mwana ozala jeune fille oza musali ya nzambe musala na yo na katia église ezako buka bakiti église te ero ozosalela nzambe nzambe azosala ya yo ozosalela nzambe azosala ya yo ozosalela nzambe azosala ya yo. Libala na ngai ya liboso ekufa na décourager ki makasi nzamba bimile ngai alobi Baraka Mugisha na lingo kota musala na nga 100% po biso to sali musala oya nkolo Yesu to yebaga salaire te ndeko na mi pesi to bandaki ko sala musala sans transport sans motivation na katia culte musala nangeza laki ko gagner ba âme na ko kamba louange na adoration na zwinzembo na bandiko yemba na bandiko sala adoration nazo sala adoration nazo yeba teke mwasi moko avandi kuna komi ko tianga miso salela nzambe okozanga biloko kitoko te. Amen. Kilte silipoye na uti kotoka nazobima na porte na kanisa eza mikolo ndenge mikolo nyonso ezalaka mais jour wana nzamba azopesa nga mwasi ya vie. Mama ozoluka mibali eza na kati ya kosalela nzambe papa oza soda ya armée na ka kuno te ya évangile yo salaka na présidence o gagner combien de âmes na présidence yo salaka na ministère ya budget oyebi esika wana oza age ya nzambe soko okangi munoko okangi miracle ofongoli miracle ya vie na yo. Omoni ndenge naza boye onction lola bazotindi nanga pona loba ezoleka boye kezoleka pa nanga koto ezozikisa mabete. I'm not afraid of the gospel because the gospel is power. Nayoka soni te kote ya sango malamu pote ezali nguya plutôt.
Anytime you open your mouth to preach the gospel, you are releasing power. Tango nyonso ozofungola monoko koteya sango malamu ozolibere nguya. When you close your mouth about Jesus, no power. Soko kangi monoko na yo yeba nguya pe kozala te ya Yesu Masiya na kati na yo. Every child of God Mwana nyonso ya Nzambe is a preacher of the gospel. azali moteyi ya sango malamu. When you don't preach the gospel, you close power. Yo soko ozoboya koteya sango malamu yeba ke ozokanga nguya. And when power is closed, Soko kangi nguya you begin to rot. Obandi kotela. ozotela ozopola. So that power Nguya alone wana can destroy you. ekoya po détruire yo parce que boyi ko libérer yango. When you close water for a long time, Soki yo kangi mai tango molayi it becomes bad water. yango yeba ke yango moko ekolukela yango minzekela yango moko. When you drink that water, it can kill you. Mai wana ko risque même bo mayo. Don't you know the Bible says we are rivers of living water? Yango Bible zolo bete tozo libérer mai ya bomoi. Na kati na biso toza mai ya mai ya bomoi. Na mabumu na biso mai ya bomoi ekobima. Mai wana eza nini sango mala? Amen. Ndeko soki kamina yo ezali kokufa eza pona yo. Soko telemi kozala mwinda na kati ya komina yo kosakola sango malamu komina ye kobika. Soki komina ye biki yo po biki. Amen. Alobina Solomon mais ye banzambe ya tata na yo pe servir ye na mutema na yo mobimba. Pe na mayele willing mind na mayele willing mayele na mayele na yo batindika yo te ba forcer yo te. Mais toza na génération ya ba jeune nyonso alinga sala na église il faut ba forcer. Papa nga na yaki koluka prophétie. Mais prophétie yango pe ezoluka yo. Mwana nzamba lukaga prophétie te prophétie nde lukaga ye. Amen. Esika nyonso vandi soki eza mokolo na yo lisakoli na ye kobima. Amen. Ekobima. Na koko pe kobengo na téléphone. Mais il faut vina yo et servir Nzambe. Exode chapitre 23 Exode 25 chapitre 3 à 28. Exode chapitre 23 le verset 25 jusqu'à 28 et le Bible. Boko salela Yahweh Nzambe na bino. Boko salela Yahweh Nzambe na bino. Boko salela Yahweh Nzambe na bino. Kolar. Bozawa. Bokitsa bakiti bovanda. Bokitana se. Amen. Boko salela Yahweh Nzambe na bino. Boko salela baraka. Te. Bato ebele bakanisi soki bazo sala awa bazo salela ngai. Oyo ezanda ku ya Nzambe. Awa basalila ga Nzambe. Siko tala mutu avandi pembe na yo oza musali ya nani? No kobanga ye te na yebika ye koluka miracle. Mais tuna ye osalela ga nani? Alobi nini? Okosalela Yahweh Nzambe na bino. Okosalela Yahweh Nzambe na yo. Akopambola lipa na bino. Lipamboli eyaka na nzema ya kosalela Nzambe. Soko moni vina yo pando kote église oyo. Otikala kozwa lipamboli te. Seke za signe kozo salela Nzambe te. The only people who qualify for a blessing are those who serve God. But oyo ba qualifié pona lipamboli ya Nzambe ezaba oyo basalela gaye. Amen. Pona lifuti te basalela gaye. Tonga lelo na lamuki da moni mutu nga musala. Na tunie mission na yo ya wezani. Ndeko ayeba kite. Na lobi mwana na ngai omoni ndengo lambaga wana eza ministère. Soko lambinga na lie na zwi makasi na kei kotea. Lipambo li wana ezozwa batu wana nazotea. Ba angelo bazo partager yango na yo. Amen. Po soki na lia kate nazo makasi te na linga kinatea te. Na lobi na mission na yo na ndako oyo soko mimoni musali te. Obeti pembeni okotikala kopamba mate. Nana zalaki na mwana moko babengi ye Mado. Abanaka ko sokola biro na ngai. Alamuki ya sokoli ba toleti nyoso kokuta eza propre. Atiena ba javel. Soki nga nazokota ba pasteur ba kokimisa ye banda po azalaki salite mingi. Un jour docteur Brian ye amoni asepeli na ye. Apesi ye musala akomi kofuta ye $200.
alongwe na kosokola ba toilette akei na $200 par mois. Na moi avantage moko ya par semaine. Ayaka awa abani kopesa témoignage. Kome mama kamona mukuse. Aye kozwa mwa lipambo limoko boye ndenge nzamba tiaka nzela bisika nzela zate. Asombi ka parcelle. Atie ndako ya étage. Lelo akomi na ndako ya étage ya 3 niveaux. A cause ya kosalela nani? Mais ayaka awa na milimu oyo zoloba jamais koki kobala te, jamais koki kosimba mbongo te. Ngana yebisi mwana nzambe. Kobanga bandoki wana nyoso bazoloba eza lokuta. Yo koto salela nzambe totala soki bakolande okuna. Ah, par exemple, na pesa exemple moki. Soki na quartier place ovandaka. Ozaga na bato balobaga yo tokoboma yo. Siko ola mukaboye ozu musala na présidence. Osala kakuna na ndako ya président peut-être le komi komemela ye sac. Bato wana bakolande lisusu. Siko muto yo nazoloba na yo azali kolo ya Kisekedi, azali kolo ya président Trump, azali kolo ba président. Soko zo sale pa na ye, edingwa kolanda yo. Sécurité ya liboso eza ministère. Oba dokinyo so bazo sakana na yo poza na ministère te. Ba mususu bozo ba ministère ya ko gagner ba ambobo aka. Bokoma koteka na wenzi. Mata na pesio track kabela mutu moko o invité na église. Nazo banga na yoka gasoni. Ozo yoka soni pona ministère ya Nzambe bo. Comme ozo yoka soni na ba angelo bazo yoka soni ko memelo miracle. Eh, oyoka gasoni. Ndeko soki ozo yoka soni pona évangile. Oza na droit moko te ya kotomba na maboko osenga lo le protéger. Non. Oza na droit moko te. Oza te na droit moko te ya kotele makoloba. Nzambe yange umeli. Eh soki umeli basala nini? Yo oza nani devalola? Oza nani? Osala gawapi? Chef na yaza nani? Kuna na bakaya lola bayebi yote. Mais oya kanyaga ba am soka koti wenze kuna bakomi kombo. Lela ganyaki mibale. Lela ganyaki misatu. Wana musali na biso. Po Bible ezoloba nini? Miso ya Nzambe etambola na se mokili. Ezoluka ba o bazoluka ye. Kote ya sango malamu eza koluka Nzambe. Kokanisa teke okoyaka chaudière Nzambe oyeke parmi bato bakota ga chaudière. Baza ba égoïste. Ngai Nzambe pesa ngai ndumba ndeko tsakana di na chaudière. Ozuru kaka nabika nabonga na siko baninga. Okoki ata mokolo moko ko bosa na ba problème na yote. OK na koluka baninga. Trouver ba problème ya baninga, peut Nzamba trouver ayo. Semer. Yo za na maladi lukaba obazobela. Yo la linzala. Ozana kafufu ya muke. Hein? Kendo te ya mutu moko boli ya ilongo. Otala soko kozanga basaki. Oyebi mwasi oyo azalaki azoloba oyo place ya Elia kendaki hein? Oui. Alobi na prophète na tikali kaka na ya muke. Ngana mwana toli atokufa. Prophète alobi lambelanga. Wana za ministère. Asaleli prophète ministère. 3 ans azangelo kakolia te. Amen. Ministère ni nozo sala. Ndeko muta sala ka ministère azanga gate hein? Wewe. Papa okokoma na niveau Nzamba monike mama oya tei mingi. Sikona ndako na ya zangi nini? O azangi mwana. Yoka prophète Élisée. Ane tokozonga awa anezoya. Okozala na mwana. Pona nini? Atongeli prophète chambre ya likolo. Prophète alala ali ameli. Asalviri musali ya Nzambe. Musali ya Nzambe pe apese lipamboli ya ki prophète. Amen. Ministre. Tika na ibisa. Ministère ndefungola ga vie ya mwana Nzambe. Mutakosa yote. Na lobite ke tika musala l'État non. Na musala wana ozosala. Longola ta 30 minutes. Longola 1 heure de tâche par jour. Omoni nengo utaka musala okoti taxi. Erozo vanda longola 1 heure de tâche ya Yesu. Wana za ministère. Kababa fiche. Invité batu na 40 jours. Erozoya lobama ba omoni nenga nazo église. Na yaki nazo sala ministère. Na yena ba maman o mibale bo vanda bo pesa ba kombo na bino kuna. Lobi
soko koti chaudier lobi nzambe oza wapi ba ange no bakokita po bazomona intérêt na bango na kati na yo mais yo intérêt alors na kati na ye ezate eloko ebomisaka père Kabila eza nini ba américain batuni ye intérêt ya Amérique na Congo eza nini ye pa tuni bango intérêt ya Congo na Amérique eza nini babe yo petit osaka na biso c'est que États-Unis koya awa et faut ezala na intérêt awa pour bango baza ba grande puissance parce qu'on a nzambe koya na vie na yo et faut ezala na intérêt na vie na yo Amen. Soki intérêt ya ministère ezate okosambela otie makolo likolo batie maboko na makolo nothing soki papa ade nyonso ozosala ezaka mpo na yo na bana na mwasi na yo oza na posa ya nzambe asani nyonso yo osalaka eza mpo na yo mwasi no na bana ministère ya nzambe na kati na ye eza te akorepondre babesoin no ndeni tanga pase wana tosilisa yango yoka Mpe na kolongola na kati na bino bandela yango yoka to bandeli aha bokosalela Yawe nzambe na bino bokosalela alobi te ke bokogene omoni bato mokusu bozokanisa ke gene esalaga nyonso non tika na yebiso yo mama meta onction eutaga na gene de prière te onction eutaga na koservir mosali ya nzambe oyo aza nango prière na gene eamplifiaga oyo aussi ozwi eza lokola oboti mwana ozopesa miliki po akola mais oza na mwana déjà mais miliki wana na bileko ozolesa ye ekoki kopesa yo mwana te mwana uta epa ya mbali siko bato mosusu bazokanisa ke na kokota prière na jeune kuna nde na kozwa onction ya papa non onction il faut servir honorer mosali ya nzambe ndenge Yoshua azalaki ko honorer Moïse soki Moïse amati ya tika na sazozela ye soki Moïse azokita ngomba azwi bible na ye azotune papa siko ana salani keno yebisa bango boy mana moka kimi mi bana oya parlement bana basa zo pesa ombote net boya master yoka bango boni papa mama Claire azabie kanga mbanga na muninga na yote mbote model nini wana nga papa yanga ya molimu jamais na yebi mokolo moko te na pesa mbote ya hotel yaka tokene na mbarala papa na molimu soki na kutani na ye mabolongo na se na kozala boye na yoso na ya hotel atalo mina nga telema na kozala boye ekolongola nga université na okoma mukuse mais oya boye he tofukama tokomi baomba okomi nzambe okay yebisanga mukolo mona nzambe niambie siku gani uliona Mungu wewe utazeeka hutamuona nkolini yo mona nzambe mais erozo fuka mela musali ya nzambe ozo honorer oza ko honorer na oyeza kati na ye mama Claire azaka mama ya pasteur te asa pasteur mutu nyosa zote yo lilo banzambe a mérité double Amen. soki honorenga te bato wana mokili bako honorenga ndenge ni même ata nalali nzala me namoni mwana na nga honorenga na yoki natondika mala moko honore kaka pamba when you greet a man of God on your knees soko pesi papa na yo mbote oza na mabolongo na ye oza na mabolongo ye akosimba yo loboko te akosimba na mutu soko pesi papa no ya molimbu loboko eza malédiction ngana yebisio loi spirituelle koluka na sala boete wana sala ba master na yo mengate soki vraiment yebinga na za papa na za na onction kopé nga loboko te luka mingi na simbo na mutu soki makoleza pasi tia boye bonjour papa nga na simba za ba pambole oyoki soki makulezo suwa sala boye na simba Yoshua zalaki bongo devant Moïse basakola pona yete Moïse azokenda mala moko nzamba kiti alobina na bandaki kotosa Moïse Yoshua moumbu nanga kei ozo remplacer nga oui
nazalaki likolo nazomona ndenge oyo bana kotosa ye. Ero zalaki kotosa ye, ozali kotosa ndengai. Mutu na tinda ye. Nana zana kondima kenzamba tindanga. Soki Jésus a telemi awa. Okoloba boni Jésus. Hein? Boni Jésus. Pierre azandengeni naza bien. A man of God atokutani na supermarché mabolongeza na soka musamoki. Amen. Ah papa, lobali lobamoko. Na supermarché. Bat no so babaluko. Banoyo. Omone évangile nego te yango. Oui. Banoyo, baza éduqué. Même n'ampali ya za kotala musiko za jeune fille amono sali bongo roba. Moi so aza mwasi ya kobala. Mais moi so atenga maza. Boni papa. Wana kobala te. Mal éduqué. Aïe makamba nzambe te. Church, I have never nanda yebisaka bino eloko yote. Mais jour yo komona ngai po culture awe wana ezate. Awe ezate. Soki ngai omoni nga na tata molimo. Soki tokutani tia kosilisa koloba mabolonge kozana se na lobi tia kosimba nga na mutunde na telemi. Soki asimbi nga nanu te seke nanu alobi telemati. Nena komi onaza lelo. Honor. Honor is a weapon of deliverance. Honor is a arme ya deliverance. You are honoring. You are honoring. Ozali ko honore eloko nyosa. Ezali kolo ya motu wana na oye zakati na ye na oye tinda ye. Amen. Okutani na mama Claire azape pasteur. Binomoko botala Joël. Nazoko sate mais mwana wana panda catholique ba edikaye. Soki na koti alembaga pete, soki kana koti boy eloko ya liboso. Bolongo na se na simbie na mutu nde wana tele. Na ministère parlement céleste pande banda. Mutazo lokola ngai. Lokola ye azate un jour bokoyeba. Na lobi un jour bosani boyeba. Bino bo finga ye otiola ye likambote kinwa do wana bozanango. Ya yebi ni na yaka koluka. Soki yo yebi eloko yaki koluka te vanda sala bisala sala. Mais oya yebi eloko yaki koluka yoka mugongo ya papa. Pe tala kofuka manayo ekokoti selanga fufuta fukama zwati etalinga te nasali na yo diza ufuka magana yo te elongola ngani mais nazot la kisayo eloko babengi honneur pe ezamo bino bomona mukomoko namona eloko moko na Facebook président akoti ba conseil na ba tikali bazo sala masolo net ba reconnaître kokota na yete omona batu ndenge basilikaki makati siko wana za mutu azam memi ya onction te ye kaka memi gouvernement kaka moko esuka na Congo mais oya telemi liboso na yo mokili mobimba azana onction mokili mobimba. Bato babeta ka maboko jour bakoya bakobeta ngo Mama Claire Baraka soko kutani na bango apatia lelo kopesa yelo boko te tia mutu apesa mbota lobi nzamba pambole okomono leki journée na yo ezakito kaka 1 minute kaka ona place nyoso kutani musali ya nzambe na ville oyo oyebi ka sale la kanzambe azo memona nzela mabete fukama amen nazono bakapo na ngamo kote. Don't greet a man of God on your knees.
Mtu wa Mungu mkono wako. Shuka chini. Kama unajua ule ni mtu wa Mungu. Soko yebi mtu wana aza mtu na nzambe kitana kse. Soko zo honore onction na yete ko kitate. Mais soko yebi ozala na France, ozala na Belgique, partout nzamba kotinda gayo. Soko kutana na onction oyeleki na yo, eleki ayo kita na ma bo lo ko. Ngana kokiko pesa David Odepo na kotelema nazali boma. Nazali boma. Ba vie na biso amboko na evangile kotelema mutomba boni mutombo na yaya. I'll go down. Tika lolendo wana osala. Biso tozana limete bisa nyoso sekwa. Na age azamukolo, na ministère azamukolo. Mutu yezo sala. Go down. Man of God, how are you? Eko sala bo divorce na mama. Lolendo wanozo tia ngape na jana yango. Ngape na jana ya ozana yango nini? Ezala ga ya lolendo wanozwa. Soki eloko aneze ya lolendo ozo yango na diable. Eza nzambe te. Soki okutani na grâce oyo ezali kolo ya yo kita po ematela yo. Amen. Ero zo kita oza koloba eloke eza kunanga pe Nazwa yango. Meba pasta ya mboko yo lulendo ya pamba. Ministère 0. Onction 0. Ba veska ya blé na ba français milai. E okene nango wapi? Ba église na kacha Congo ezali ko kufa ba ministère kufi poto yebi ko honorer bato nzamba tindela biso te. Côté ya critique to zambangu, côté ya ko kitisa bango to zambangu, mais côté ya ko honorer bango to za 0. Nzamba ko pambola ndenge nini? Soki nzamba linga pambola mboka Alexango na nzela basali na ye ayaka directement te to batela basali ya nzambe on nzamba pesa biso ata basali ba erreur to kota jeune to sambela pona bango ko kaka bango nde nzamba tindi soki bakufite basali nanu liboso na biso to tombola bango na prière. Amen. Ko kritika ga musali ya nzambe Te. Musali ya nzambe Nzambe ye mokonda bomaka ye mondimite. Mais soki mondima komi ko balula misapazola kisa papa na ye wana liwe koti na lingomba. Papa a place wana osali mabe. Miriam ozopanga Moïse te mutu asolaka na nzambe lepre malamoke ezui. Mais makamba banaki olobezala ya solo. Nzamba pekisa ki bana Israeli ko bala basi ya libanda te. Mais yo modèle zo sala yango. Mubeku constitution alors les autoriser yango te. Capitaine akoki ko bangela laïcité. Ata kuti raïs azo sala kindumba, ata kuti azo sala jamais ko constitution les autoriser le ko te. Biso pe na lola tozana constitution za Bible. Ezoloba musali anzambe nyosa za ko sala musala na kati na bino a mérité double honneur kangaka wana. Siko ya ko ya ndenge nini kota constitution oyeba musali anzambe ba ko isaga ndenge nini pona kolongola pouvoir. Raise your hand up. Tomla loboko likolo. Loba pacha lelo. Musali anzambe nyoso. Ona yebi kasali la ganzambe. Esika nyoso na kokutana na ye. Na kosimbe na loboko te. Read on. To continue. Pe na kolongola maladi na kati na bino. Alobi nini? Ko sale la nzambe, ko honore basali na ye, ezape ministère. Po yebi sangai. Muta ko sala ministère na vie na yo ndenge nini yozo honore ete. If you cannot honor the one who is sent to you, kama wewe hawezi kuheshimia ule mtu ambao Mungu anakutumia,
ule mutu atakusaidia je? Soki yokoki ko honore mutu onzamba tindire yote. Siko akosala ministère na vie na yo ndenge nini? Ebile bozali awa boyene ti boye kotala nganga honere zate. Na yo kaka ba mususu bazo finga nga na porte. Papa benga. Ela benga ki alobe yo kokanga na porte na yo. Wana zanda kuna yo. Landa oyo ba yebisi yo. Na kumikitisa nyonso. Batu wana bazawana pona ko servir yo. Baza basali ya Nzambe. Soki balobi kenda zonga lobi. Mabeza nini? Mate ona zote yo eza lobi kote. Alobi soki tokomi basali ya Nzambe. Eloko ya liboso akolongola malade. Pona nini malade ezolongwa te na vina yo? Wewe pona nini? Lelo na sambeli elonkwe awa ezeli yo libanda. Uzo sali ya Nzambe te. Nalembi ko benga na ba demo. Oye kokenda kozela gayo na ndaku pwezonga na nzoto na yo. Ezana batu na kokola kise oyo na sali deliverance lele komi 10 abiga gate. Soka na bandili boso kuku 10 tilelo abiga gate. Soka na sambeli awa zongi libanda elatie. Na sambeli awa ekei na ndaku ezongi. Mama na bengani mbaso ebiki. Azongi na ndaku ezongi. Problème eza nini? Aza musali ya Nzambe te. Promise bazoloba a mérité yango te. Era yaki ponga nazana mwa onction na sungie na erwana. Eri kaka tiki presence na nga kei ezongi po azana alliance na Nzambe te. When you serve God, you enter into a covenant with God. Soko zo sali ya Nzambe okota alliance na Nzambe. Amen. Ya guérison, ya protection. Continue to yok alliance okota. Verset 26. Namboka na bino ata zemi ya mwasi moko te ekosopana. Soko za musali ya Nzambe. Soko za ko gagner ba âme. Zemi kolongwa te. Ndingo yoka ka ba mama o bazoloba. Zemi na ngai longwe. Ngamu na koma farse wana. Bana Nzambe ngamu tunakomi makambo wana. Alobi pona oya ganyaga ba âme, pona oya tega na taxi. Alobi boya bomona ye. Moteza na parlement. Batu baye alobi mwasi ya bongo soki zeme koti ekolongwa te soko moni bazemi na yezo longwa kisi sale la Nzambe luka nino koki kosala na ministère oyo kota na équipe ya ba évangéliste gagner ba amomo na soki bakolo zeme kosopa na lisusu. Avance. Pena kati na bino. Mwasi akozanga kobota akozala te. Sterilité eza signe que ozo sali Nzambe te. Nazoluka mwana, naluki mwana, nasali ba style nyoso, na baluki, na meri ba biloko wana nyoso ozo sala zero. Koto bazoteka bido ya kobota kenda kasi okomela ba bido ba 25 litres na ba 30 litres mwana koyate. Beta oya lali mbata. Beta voisin lo bala muka. Beta mbata lo bala muka. Amen ezali. Amen. Na kati na bino. Mutu mokote akozanga mwana. Akozi ya koganye am. Soki par semaine o gagner am moko wana komi bebe na yo. O gagner am mibale wana bebe mibale. O gagner am peut-être ozoluka mutuka wana mutuka na yo. Na lobaki na bino na verset ototangi ki liboso ke musala prophète ezalaki ezako former bandimi pona ministère prophète azawana pona ko sala ministère te et musala nanga ezako former yo pona ministère elingi ko lobate ko komi prophète non bato ebele ba mi komi si ba pasteur na ba prophète ya lukuta bo invitaka bato wana bazaba ya diable mutalala la muki akomi prophète mutalamala la muki akomi apôtre boki mabatu ndenge wana bazaba nyoka ba moko nazoka bango na njiri bazosolo ba papa tia loboko na tia te bazaba rebelle bazaba na nyoka bazalaki na kati na biso me bazalaki na ya biso te totinda bango te
Église ezaka moko mutu na tinda Brian aza na debonom. A part wana o batikali ba rebelle na ba rebelle. Soki ba cheyo maboko bazotia molimu ya rebellion na liwana vina yo. O matete o wapi ko kende kuna te. Zela awa toloba. Soki awa tolobite landa bango etalio. Avance. 26. Nakobatela bino. Nakobatela bino. Wana zolo banaba oyo baganya ba ambasali na ye. Tombola loboko loba pati alelo. Nakomi musali na Nzambe. Oui. Koza la musali na Nzambe lingi ko lobate koza pastor, oza apôtre, oza prophète. Non. Mwana nyoso ya Nzambe. Oya ndimela Nzambe. Aza musali ya Nzambe. Il faut kota na bilanga ti lelo Yesu azoloba bilanga zebele me basali bazamuke bilanga zebele basali bazamuke lola bazoluka yo pozoluka bango lelo kota na kati ya musala po o mériter protection ya Nzambe. Amen. Nakobatela yo po boumela mikolo mingi na mokili bato e baganyaga ba amba umelaga na sakoli pona yoyo mutoganyaga am koko kufa na age ya 20 ans. Amen. Ngamu tunalobi makambo wana te. When you serve God you live longer. Tango ozo sala Nzambe uko vivre longtemps. The secret of living long, serve God with your heart. Seka ya ko umela na tango molai saiba ko salela Nzambe. Tumikia Bwana. Mutumikie. Tumikia Bwana, usitumikie mwanadamu. Salela Nzambe, ko salela mutu te. Mutu azana lifuti ya mabe, me lifuti ya Nzambe zana limiti te. Amen. Nakutana na Dr. Brian aza muslima. Na teye, na simakote ya ye après une semaine na lobi na ye okomi musali ya Nzambe. Abandi ko salela Nzambe na ngai. Na zui chambre moko awa na kina pesi akomi kolala wana. Soki na zoya ye mutazo simbela nga Bible tine église. Chaque fois zoloba, papa, mbongo nanga, buzwi nanga, nyonso nanga, eko salela Nzambe na yo. Awa soki mutaleki mbongo na ebite. Na ebite. Soki eza na mwana servir nga na vi na ye na mbongo na ye eza mwana wana. Pe soki ayawa omona kata tia mutu na sebo. Siko yo leki ye nini? Lufundo apambo za nelo te. E komema yo zero. Elo wana oti. Zala chef na ndaku na yo. Me deva papa na molimu oza mwana. Yo pe mama pona respect ya mobali na yo kopesa mbongo tete tia boye aza musali ya Nzambe aza mutu oya memaga mbongo na ndaku pe yo na bana balia honoreye mibali balingaka honneur honoreye bonjour daddy oye malamu asimba boy. Pour mobali na yo pe aza roi de roi ndako. Na moni ba mama okay na stick na kati. Mobali azokota, ozomona mwasa afanda zota la television na mbota azopesa te. Yo, kosakana libala te. Mobali na yo aza muninga na yo te. Muninga na yo te, aza mobali na yo. Honore mobali na yo. Mobali azokota nete ozomona ete. Mama, soki mobali na ya koti ndako. Telema. Elingi koloba ozali ko honore présence na ye na matungulu wana na tidaki yo. Ngakutu na lobi ba oyo ngana ko balate. Honneur kam baba tia Mungu na libala. Tia maka honneur. Mama, your husband is your Lord. Mubali na yo aza chef na yo. Mubali na yo aza mutu na ndaku wana. Mubali na yo aza mumemi onction na ndaku na yo.
mobali wana aza pasteur ya ndako na yo. Soki akoti mabolo pesa mbote telema otala ndenge libale kovanda sa 20 sa kebokana. Kisi ya kovandisa libale leki wana ezate mutakosa yote. Kenda ba peso ba matiti ya nyau ya nino kolia na ba zelo ya pamba. Chama bolongo na sendenge mbale obatela. Totala soki basi oya Kinshasa bakokoka yango. Soki mbala ke musala ko bana betela baninga ne muso. Oyebi Nikolo mama oyebi ezo pesa ngambo takitaga mabolongo. Tikadi. Asambela ga wapi epa baraka papa batio na nzungu. Ba mama babongola mitema bofuka mela mibali na bino bazala pasteur na ndeku. Ngana kanisi lelo na kolio frandi ya mibali bo nakati na tiki bino bobunda na mabala na bino bobunda. Mama moka azaki mwana na nga église afongoli restaurant. Soki oye na restaurant ekoluka musala akoyebisa yo na kopesa musala mais à condition qu'il y a nyosa koti fuka mo pesa mbote des conditions à restaurant. Mama wana alesa batu neti banzinzi a cause kaka batu basala kakuna so kilia ye bonjour kilia na sepeli ndenge na monio kilia ezala boye. So imaginez kuna na ndako bafuka melaga yete awa na restaurant bafuka milie akolia ndako jamais. Okokuta batata wana etoke na kolia wana bafi wana bazana bizaliri malamu oyebi soka zo pesa mbote afuka ozo pesa facture mbonga facture akopesa boy facture papa bakisa omoni mbongo yo pesa za muke azana mabolongo pona nini ayebi ke client de chef. Let me tell you one thing. Anglais wana oyebi yangote naibi tikanga sur quelque chose. L'honneur attracts favor. Et bendaka Favor. When you honor someone, you attract his favor. Ce qui honorer quelqu'un, yeba ko ozo attirer faveur na ye. Whether he's your boss, as la patron na yo, whether he's your husband, your pastor, your prophet. Mama kaka yo meka ata eza na kati tozo yo kangote kendo sala yango kaka net kit forcer yango ka okay semaine ona kufuka mera mbali nanga otala ndenge semaine wane koza ata bo swani ti yango condition ke ata to swani na mobali soka zongi na poko na kanda na kufuka mana yamba ye ozo yamba ye bonjour papa oyo malamu umona mami nandimite okosala yango yo mami hey yo kosakana ngana mwasi ya pembe kuto ava ngana bala yo na sunga yo mibale beleba bana kolandanga na tiki bangonga na bale yo soki to divorce mibale bele bazozela ya bali me alongwena na wenzete azaka na wenzi aoteka makatilo. Any child mwana okoki kofukama fukama liboso mama fukama liboso papa senga papa nanu nafuti milvale te soka tali nengo fukami na mabolongo o attire faveur. Honor attracts favor. L'honneur attire la faveur. Na ebi ba mama boko sepela nanga te me nini na ndaku na yo na libana na yo ya onero sala yo kana lambaga ngana ebi ko lamba te longwa kuna na lambaga na restaurant pe balamba wona tandaga mbetu eriyo avo balanga okuta ndetu nanga nazo tandango te ngabona utandango yebisanga na libala na biso na libala na yo nini ya on kolakisa ke mutu wana za pasteur ya ndaku na yo nini osala
Après soko sengi mbongo baboyi kopesa yo, mobali nanga kabaka te. Yo nino kabaka. Honneur nino kabaka. Honneur nini yo kabelaga mobali. Honneur nini okabaka. Papa yelanga mwasi. Awa na parlement yelanga mama. Akozonga tout droit. Ba minokona tiaga akotia lisusu te. Makasi ya mwasi eza koganga te. Makasi ya mwasi eza koloba na mongongo ya kokita. Mwasi jama koki kofinga mobali ba voisin ba ya. Soko bali mwasi afinga ngoti ba voisin ba ya obala démon. Mema na délivrance. Mwasi oya za kofinga mobali na ye. Ti na ba voisin ba ya obala démon na nazi délivrance. Zongi c'est na chaudière papa. Yelanga moi loba papa na simbi sur moi so moi avant zonge pananga. The Bible says, wives, honor your husband. Bible soloba mwasi. When you soko zali honore mobali na yo, ozali ko servir nzambe. Amen. Likambo wana ozosala ezoteya évangile. Mais yo ndenge nino fuka melaga ba pasteur, mais papa ofuka melaga yete. Papa ko kanisa ke yo za mwasi ya pasteur. Ba mame bele batosa baraka mais mobala fingi. Tikanga les seki. C'est quoi? Soko zo me magie, mais mena mobali na ndenge ya komikitisa papa jina yo. Metala mama ndenga pesa ka papa ji. Mama ji eza kuna na frigo kendozwa. Papa koti mama lelo lambi biloko eza na nzungu nga nazo landa ki Nigeria awa. Beba pupa leka na nzungu wana uti kosomba mikolo yo. Fufu eza kuna beba okozwa mbata. Mama pona nino zobo malibala na yo moko zomona. Mibali ya mikolo bazomona na te. Soki nzamba pese mobali ataza na faiblesse, simba yana maboko mibale. Longola lolendo ngana za kitako nakozwa. Okay, obosa ni ba priero na ba jeune banaki kosala, na ba prophète banaki koluka. Po okota libala. Lelo koti libala o matisi lolendo. Matisi lolendo. Yo kanisi mibali ya mikolo toza muke. Yo zo sakana mbali wana. Etana mwasi mususa zo zela ye. Azo zela na makolo na maboko na basuki ayamba ye. Po basi basila na kini. Il faut chaque mobali abala bibasi. Soko ta l'église na tia ba mama awa, na tia ba papa kuna banani baleke bele. Maman. Après ça ba pesi mobali. Olingi kofuka mate, ozali boma. Moi sinyo sapatia kiti alelo olingi kofuka mela mobali na yote. Na ko botolo mobali wana. Nzambe nanga botola mobali wana. Apesa mwasi oya yebi Valeri ya mbali wana. Yo yebi Valeri ya mbali wana. Oyebi yangote. Oyebi yangote. Yo musalo yebi ezaka kofinga ye. Nzamba zozo mbali wana. Kalate mbali wana zokende. Munoko nangeza na nguya. Kalate. Olingi konore mbali na yote. Kalate. Eza na mwasa zozela ye. Nano monanga boyete na ye mabele lo na lobi soki na kopanza na opanza bino. Nkanda lisusu. Mobali na ndaku yende pasteur ya ndaku. Azala ye bizambe te. Bizaleri na yo ekosala ke mobali wana melaka masanga. Alanda yo na église. Amen. Tika koloba mobali na ngaza démon. Mobali na ngaza démon. Yo nde démon.
mobala taza occultiste fukama pesa ekoka ya malili pesa bonjour omona soko kote ye akosuka na église te eloko nga nazoyebiso naza mobali hein mwasi ya lo honneur azalaga gu moko mwasi ya honneur bino bokanisi ke sexe yango nde mobali nyonso esika azalaga alingaka yoko babengi honneur lokumu soki mobali azoloba yoka ye nanu tika net bozo eza koloba compétition après fungoli chambre beti chambre bimoke mama na ngai continue bongo 10 ans bakozula bapanda okobana kologa pasteur nazoyeba te mobali na ngai akomi kolala libanda papa sakola yoka masakoli na ngai nazosakola ava tokoma kuna mwasi ya honneur asimbaka mobali abujaka te 18h asa koti na ndako mama fuveza azozela ndengo koyamba wana oyambaka ye na mabolongo akouta na mosala kaka yango nde ememi yamo na yango kaka réception na yo zero papa bomoni teke meme na bureau ya papa bino bosilikaka ke réceptionniste yambi bino biete Karine apatia lelo mondimi nyonso akoleka na meza na nga nayoka rapport koyambie na mabolongo wana eza mobeku na sika na tie wana protocole nyonso pa mundimi ayambio na mabolongo te koma kombo na nga koma kombo na ye soko lingilwa wana te luka église mususu secrétaire nanga elioso na problème mbote na ye mabolongo na se bonjour asirisi kopesa bonjour avandi ayambio omona soki mondima ko bouger l'église akoloba mwana wana azaka na réception soka okomi wana yeka mabolongo na se ya solo nga pena kena na yamba ngapi yango memi bukapata mais yo sali boutique bakilia baye soko lingi osomba soko lingi osomba te kenda bakilia mususu pe bakoya. Are you a servant of God or you are a servant of Satan? Ozamusali ya nzambe soki ozamusali ya diable. Oyebi meme na libala na yo il faut servir nzambe. Kaka libala na boutique wana honneur ya bakilia zala. Restaurant erozo servir batu. Yebisa tu amisala mabolongo na se. Koya mambongo ya kilia kote de mate kita na mabolongo. Azo pesa yelo ko ya valeur. Yamba yango na mabolongo mona soki loba ko yate. Mabolongo ezala ke mvutuma. Mabolongo na mvutuma moko ya bakilia mona kate. Secret ya kuemvute mobali. Nakeye Boaka fire 3 fois. Mama, mubara koboya modeli nini? Daso kinazalaga mwasi. Nakobeta mbai na ngabiloko, nya nana monate. Ngana zalaga mwasi. Na ebite. Ngana zalaga onzambe osalanga mbali. Mais comme osalinga mbali tika na ebike bana nanga oyo. Yo sana fiancé. Banda koyamba ye na mabolongo. Chéri na yo wana soko aza chéri fiancé kito pesa ye mabolongo na se. Nzamba za likolo mutu ya kosala concurrence na yo akozala te. Yebisa tambola nga na yebisi ba pesa nga. Soki auti ya yo kike kuna komi kotala bandinga okomona mabolongo ekiti na se. Ayebisi ba chéri na ye kuna. Boyebiye bokoka na ete. Atana balabala achaka mabolongo pa pesa ngambote bino bozabi zengi boyebika ko balola na mbetu nde musala na bino o musweda te kisi ya mbali ezate yango wana tala kafio tala kitana se fukama sikoy na boso nazo peso biloko à haut niveau yozo kama
soki éducation oyo ozwe pa baboti te okozwa yango pa prophète. Papa, moi si na yo afuka mela yo linga yo mingi. Bwaka fa 3 fois. Vous êtes mon fiancé olingo bala. Tala. Musala yebi koningisi. Mama yakaboy nakoya te. Yakaboy nakoya wana nini osala. Stratégie wana uti wapi? Oui. Bakobotolo mobali okotika ka ozolela. Prophète Sakola mbabibali nyonso na zaka bakimaka. Oza mayelete. No moni bakimaka yo. Honneur na vie na yezate. Honneur bango atana kata ozoyo kango te sala kaka. Erozo sala ekoyali sima. Sala kaka. Sala kaka. Mbali nyoso tombola loboko. Soko zana mwasi tombola loboko. Oyena yelelo. Tombola loboko. Loba patia lelo. Na komi pasteur yanda kunanga. Aussi si va se wana. Wana sila ki papa. Siri sango to siri. Wana to sisi faut to passer na mususu. Tanga 2 Corinthiens chapitre 9 verset 7. To clôturer. Na préféré na tanga ngona français de lo ba bien. 2 Corinthiens chapitre 9 verset 7. Et le Bible que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Alobini. Et le Bible ina lingala. Et bongi na mutu na mutu. E bongi mutu na mutu. Apesa ndenge akanaki na motema na ye. Ndenge akanaki. Omoni vie eza kopesa. Ministère eza kopesa. Ministry is giving. Le tongo tope ministère eza kopesa. When you preach the gospel, tango zoteya sango malamu, you are giving something. Ozo pesa quelque chose. You are imparting knowledge Ozali ko of the gospel. impacter nguya évangile. Mayele ya evangile. So the Bible says, Na Biblia elobi, mutu na mutu asala apesa nenge akanaki na motema. Aha. Kozanga ko ima. Kozanga ko ima. Soki maloba oyo nazoloba ezomema ko ima na maboko na vina yo. Eza masumu. Ya mibale tozo salela nzambe pe na biloko na biso. Mbongo. Amen. Amen. Ngana zana bana awa n'église. Ona koki koloba merci nzambe. Ndenge bana bazo servir ngai. Ndenge ngana zo servir nzambe bango pe bazo servir ngai na kati ya ministero. Baza ebelete. Ona kokoloba merci. Nala kisaba bango bino. Baza na kwa 4. Na lobi baninga bazo sate. Mais ba oyo baza na haut niveau. O baleki batu nyonso na liselo basali la nzambe. Chef na bango Joël telema awa. Yami Balé secrétaire yako telema. Yami Satu, hein? Clarisse telema. Na ngi botala bano. Hein? Hein? These children bana oyo baservir ngai na mitema na bango non na mona erreur te na ministère o bazoko rendre na isika oyo. Jonathan bakisa place. Bopusa na po. Clarissa Kay. D'accord. Now, in Parlement Céleste, Na kati ya parlement céleste, these 4 batoy have been very faithful in serving. Amen. Ba mususu pe dimanche zo na kolakisa bino. Ba oyo mibale bazo servir na bureau. Ye na ye côté ya finance. Que ata eza minuit na bengi Clarisse na obi Clarisse awa nazana likambo ezo senga $500. Akokata na mbongo akofuta ndako. Aluki place naza. Même chose na Jonathan. Jeep nange kokukufa na bengi Jonathan Jeep ekufi me na mbongo te. Akokata nyosa zo sala.
koatteindre ngai. Ere moko biloko tobandaki kolia kwa wana libanda. Na kwebisa Jonathan mbongo église ezate. Akosimba mbongo na ye. Alambeli église mobimba. Sake bino boyeba. Ba mérité lipamboli na bino. Amen. Sans mutema mabe, sans kokot sa jealousy, yo pe un jour okofuka magawana. Yebisa bango nzamba pambola bino. Zamba pambola bino. Yebisa bango nzambe ya baraka pambola bino. Zamba baraka pambola bino. 10 faux. Na mwasi nanga mama pasteur Claire aza témoin pona bato. Nakoki ko voyager naza à l'aise. Est-ce que papa no ya molimo akoki ko loba bongo pona yo? Amen. Botombe l'église to sambela pona bango. Nzambe na komba Jésus Christ ya Nazareth. To pamboli ba yaya oyo ya komikitisa. Ebele pe baza sima na bango. Menzambe lobaki na tia bango mafuta na kicha lelo. Nzambe bakita te me babakisa. Babakisa. Pwete baleko o baza sima na bango bayokola bizaleli na bango. Yamba mafuta ya sika. Yamba mafuta ya sika. Yamba mafuta ya sika. Yamba fire. In the name of Jesus. Limite na vina bine kozalaga te. Limite na vina yo ekozalaga te. Bo kenda liboso. Banguna na bino bakozalaga banguna na nzambe na ngai. Bwakela bango fire 3 fois le pamboli. These four, they are the best. Batoyo bapamba. They are many, but these four Basi in my bele. heart. Me bango pona mutema. Na mutema na ngai. Pona nga lokola baraka. Ba oyo. Non. Ba mérité. Ba mérité. Okoti yo mona wa pozo tinda place mutu asengi yo transporter bango. Ba mususu. Papa opesenga transport te. A okende te. Atake ya kozonga futi yo transport. Papa place otinda kigai na kota kinyonga ya transport. Fozong shilai. Bwaka fa 3 fois. Bandeko soki basinga yabundoki ekobukana na vina bisho parlement celeste botelema to salela nzambe. Amen. To salela nzambe na honneur. To salela nzambe oyebake sika nyonso nzambe atia yo oza musali na ye. Soki na nyonso zo sala honneur ezate ozote ate. Ya mibale mwana parlement celeste eza responsabilité na yo église oye tonda tilibanda nana ko gagner ba amwana yo erozo gagner bango eloka liboso malade ekozala musika na yo ya mibale okoumela ya misatu okozanga gambongo te okufa millionnaire pona nini mutu asalela ganzambe akufa ga malade misatu mbonge bele boyenge bene nambula mulai. Amen. Oza millionnaire. Amen. Nalobi oza millionnaire. Amen. Nalobi oza millionnaire. Amen. Merci. Bozonga. Betela Yesu maboko makasi. Na 40 jours oyo na ba date oyo etikali na sengi église mobimba soki bozali ko honorer mongongo nanga lokola prophète atindama na mboko oyo semaine ezoya eza semaine ya koganye ba âme oyo nyonso ayebi nzambe na ngai soki oboyi ko kota na appel wana oza mwana na ngate luka papa na mususu eza nazo yebisa Joël azwilanga 1000 chaises mususu atondisa yango place wana soki ba chaise wana etondi te c'est que nakambaga ba rebelle nakambaga bana te mwana aonoraga na maloba papa alobi aweza na batu atana tei dim janvier ti décembre bakotikala kopesa te po lokumu honneur devant papa ezate
they have no honor, no fear, no respect. babangaka te batosaka te honneur peza te Honneur eza te. Nde loko esali ba miracle ya tumususu ekoma impossible. O changer ba église, o changer ba prophète, ba sakoli ya solo na ya lukuta, mais ozwe lokote. Pona nini? Honneur kotosa batu onzamba tindela yo kotosa ezate. Mais apacha lelo soko yoki mongongo nanga otosi okoti na kati ya musala ya nkolo oganye ba am okomona ndenge nzamba kutayi. amen Maboko neza nani? Nasakoli pona bino boko zo bandaku obino botongate. amen Amen eza na se. Boko kumba mamituka obino bosombate. amen Nakati na bino oya kozanga mwana akozala te. amen Mobola nakati na bino abanda $1000 tiri kolo. amen Bwaka fa 3 fois. Oyoki secret akosilisa singa. Yozolo balibale zo simba te. Oyoki basinga. Oyoki ozwi message. Sko yebisanga lelo soki totosi singa nini kotikala. Yebisanga singa nini kotikala. Yo muto yeko luka prophecy ozela nini. Kaka kotosa yango kaka ndoli. Semaine otozo banda. Place au sala gamusala. Zoba invitation pesa batu. Lundi na lingeza la net dimanche. Mercredi totonda net dimanche. Tika koya yomoko makambo ya nzambeza ya ofele makambo ya nzambeza ni ofrando zanango ni kote ya muto teite ni ko evite muto invitete oyo vandi ere bazo libere moto okwei na kiti obuki yango biso totika ina nyongo ya kosomba mususu wana de ministère ozo salila biso na boy ministère wana soki délivrance ekozala complet mwana ya nzambe nyoso oya bongola mutema ayebi kaza mwana ya Yesu ozala na kati ya kolari kota ministère ya koganye ba am. Amen amen. amen Kota tala vaze loba kota. Sko telema loba ba singa. Ya bolembu. Ya kolinga kosalela nzambe te. Muntu nyoso telema loba kozando kindo tikala kovanda. Mais soko za mwana nzambo zando kite. Na lingi olemba situation na yo wana ya bolembu. Yango ezo bloqué yo mona nzambe te. Loba ba singa nyoso. Ganga makasi. Loba ba singa nyoso. Oye ezo sala kena salela nzambe te. Ba visa ekangami. Mapala na biso ekangami. Ba malade linga kokende te. Akosi ya ba singa oyo. Bitumbelo nyoso. Esika bazo telekomande bizaleri ya mabe. Na vinanga. Loba makasi na vinanga. Ndenge nazo tambola nazo nyata nazo beta maboko ezo bukana. Tambola wapi mutazo tambola na yo kayo ndenge zo beta maboko sambe banda ko kata basinga wana tumba yango libera moto na nzambe bisika nyoso bata bitumbelo o bazo télécharger batutini mabeli boso na yo basinga wana bazo benda yo na lingola takanda lelo o banda koloba basinga wana lelo maboko nazo beta ndenga nazo belela moto na nzambe nazo kata basinga wana moto na nzambe banda kokita bisika nyoso bakanga vina ngai bisika nyoso bazo télécommander vina ngai ba utiliza kangai makambo mabe attitude mabe comportement mabe na afisha kango na salela nzambe te na premida lelo ndenga nazo beta maboko nazo kata balia wana e banda kokata na
vie na ngai nyonso batinda bambale vie na ngai elandelaka ngai oyo ekontrolaka ngai kouta na bitumbelo na bango basinga na bango babendaka ngai ezongisaka ngai nsima etindaka ngai na bavi mabe lelo nazobelela moto na nzambe na maboko nazobeta ndenge nazobelela fe ndenge nazobelela moto ebanda kokata balia wana euta na botata na bomama baporte yo moko fongola mpona korenforce balia wana lelo ndenge yoki nyonso lourdeur besprit nyonso ya découragement yosalela nzambe te okota na évangélisation te ozokata yango par le nom puissant de Seigneur Jésus banda kobeta maboko bene me déclarer yango lobela yango lobela bolembu wana lobela soni wana olobi à chaque fois na telemaka pour que na te sango madame ba fatigue ezoya ba découragement ezoya lobela yango lelo par le nom puissant de Seigneur Jésus nyonso ezotelema na nzela na ngai echa bampêchement nakoma kosalela nzambe te nazobuka yango nazobrise yango yango nde etelemeli destine na ngai yango nde etelemeli bozwi na ngai yango nde etelemeli libala yango nde etelemi avancement na vie na yo ozobanir yango par le feu dévorant ozodétruire yango lelo na kombo na Yesu bien-aimé banda kokata yango lobela yango nini ozoremarke à chaque fois que tu prends la décision ya kosalela nzambe ozomona bolembo ezoya badécouragement ezoya bampêchement ezokomela yo banda kolibere moto likola mikakatano wana nyonso baoyo nyonso batelemaka korende yo visite na momo lingo kende koteya na momo lingo ya l'évangélisation de pleine église ozolobela bamvoye nyonso satanique na vie na yo lelo bazika na moto par le nom puissant de Seigneur Jésus banda kosambela bien-aimé lobela likambo wana nyonso yo ozoremarke à chaque fois que papa azoteya ozwi décision soko ozongi besprit nyonso ya bolembu ozolibere moto na nzambe ebanda kokufa lelo baflèche na bango baatake nyonso batindelaka yo mpona koaffaibli yo ozoloba yango na comprendre secret na yo diable oyo ozotia na nzela na ngai po continue kokanga vi na nga parce que natongola monoko na nga te nateya sango malamu po bible ezoloba sango malamu ezali nguya à chaque fois na kotelema nguya wana nazopartage yango na bamosusu nguya wana elata mpe nzoto na ngai nakokanga monoko na ngai te nakotatola sango malamu ya Yesu Masia libota na ngai kokangolama vi na ngai kozala délivre bana na ngai bakozala délivre puisque bible ezoloba baoyo basalelaka nzambe azolongola maladi na ndako na yo nzambe alongola mikakata na ndako na yo akoza kosalela ye ntango ozotatola sango malamu Yesu akangola yo akota likambo na yo za décision na pamida lelo ozoloba kote ya sango malamu ezetinda oyo epesameli ngai miso epesameli biso ya kote ya sango malamu partout dans le monde nakofongola monoko na ngai makasi oyo opesi ngai ya kosalela yo papa ya kosala mosala ya koluka nakotango mpe mpo na mosala na yo nakosalela yo nakozwa makasi wana na mayele na nga puke servi yo mpo na bokonzi na yo eshadai bible ezoloba ndenge ni sango malamu ekoteyama soki moto atindami te mpo takende koteya yango biso totindami na promene ya bilelo toyoki maloba papa kende kosalela yango tokoteya bango tokolobela bango nga mpe nakokota na kati etinda wana nakotikala sango malamu te papa olobi na makomi na yo koloba ete baoyo balukaka yo baoyo basalelaka yo bazangaka te biloko ya balamu bolamu biso tozoluka tika nakutana nango ndenge olobaki na basakoli na yo olobaki na le 12 baoyo nyonso bandimaki kolanda yo tu les as rassurés le centuple au siècle présent le centuple au siècle à venir biso mpe tozondima yango ndenge tokosalela yo yo nzambe oyo baposa mitema na biso okokokisa yango pesa biso makasi molimo mosantu kamba biso tozala makoki te toza juste disponible devant yo po te yo pesa biso makoki totambola tosakola sango malamu toyebisa bango etinda oyo opesi biso yango tomikabi na pomida lelo topesi disponibilité na biso papa na présence na yo po te yo kamba biso yo tambusa biso molimo na nzambe biso toza banani
yondo lobi na makomi na yo. Nous sommes un peuple choisi par l'Éternel Dieu pour que tu la sango malamu na yo. Tu que ta yokola yondo poni biso papa obengi biso to yoki maloba papa to kota kote ya sango malamu yawe yonde kamba biso obakisi koloba ebongi to na motambola tambusa makolo na ye yondo pesi biso makolo tika makolo wane tambola obakiso lobiete epambola mama kolo tambola kapona sango malamu bipai nyoso matama makona biso konyata pona kote ya sango malamu wana yawe tika to pambola ma tika to sango malamu zalinguya otozo bema na baba susu bango pe ba vivre yango bango pe ba mona bolamu na yo nzamba mukisha tango nazo tambola ko salela yo na yebe tozali nzambe yonde na bengi Jehova Jireh yondo zali le pouvoir na ngai oyeba posa motema na biso okokokisa yango na tango tozo salela yo poto bolamu nyoso yo bomba ekokoma partage na biso tango tokotelema ko luka yo pe ko salela yo tikote yawe maloba oyezo esika na mitema na biso peto salela yango na bomo na biso mobimba au nom de Jésus. Bao bazotungisa biso bakokende musika na biso Satan ngana mona pasteur azolo bakoto Yesu meko banda awatina se Yesu